tina suka ba vérité ko tika la vérité en tout cas na pesi bino tumbo te ba oboza ko tala ngai na ko kende tout droit na bi parce que en alobaki ete Bram Sito azako a humilié Fally batu bandimaki te lelo batu nyoso ba komi ko pesa nga réseau na komi mutu o na zalaki na réseau ba komi ko benga nga visionnaire batu ebele ba komi ko benga nga spectateur ya net parce que na zola ba vérité ya solo ezana bo ba komi ko benga nga Maître Djorai, l'homme du ciel. Pour bien contrôler ma cambobie, na zona ba o, na ba news o ezaya solo. Et na lobaki Bram Sito ba tebele ba fininga botinde ba message na yo donc ya mabe makasi na zwaki. Mais na suka ba tebele ba s'excuser po ba ezana bo ya net ya honnête ba bengi penda ko s'excuser le support ba eba kite ba vérité ba zo kanisete makambo o ka ba tbaza ko lo ba lo ba wana ya ba net de vérité nzo kande Isaïe Kobomba pe vérité msusu. Bram Sito pena emilia ki Fally koloba ete. Ngana lingi Fally fori yango nazako epesa inga kanane ba Bram Sito pena emilia feri e Fally pupa. Alobi Fally yaki pena ko similia ko beta mabolongo ko sa genuye deva nani oyu Gimsi poka kamata na podium ba pesi pe kutuna ba mbongo je pense. Ndi yango nde nayaki kolobela makambo na bebo ndimaki nga ite. Lelo bokomi ko pesa nga rezo. Lelo sika, e komi turi ya nino, nini za koleka entre ba biro ya Fally Ipupa? Nini za koleka entourage ya Fally Ipupa? Purke, e koma na nivouete, nino akoma kobude Fally Ipupa. Nino akomi kobude ye. Eske za po kaka, ayembi na albome ya nani yoyo, ayembi na albome ya Quadra Koraman, Legende ya Mboka, est-ce que ça bongo na yebite? En tout cas makambo oyo ezopesa soni ezosala pe mawa. Fally soki muto ayembeli yo. Soki muto ayembeli yo. Ce n'est pas pour akomi muto na yo. Aza musicien libre, aza boyebani na bino na ndenge ya musique. Aza leki na yo boyebani na ndenge ya musique, ofuta ki mbongo na ye, ayeko yembela yo et puis akeyi. Pe kobosa na loko moko. Fally efa nzembo ya likolo wana soki ninote nde nzembo wana ezate nino ayembaki na ekoko oyoki ba texte ya nino ezalaki bien me yo yembaki nini na kati me lelo sika erboko bozobima na kombo ya musique urbaine musique urbaine musique urbaine ata yo moko est-ce que wana za musique urbaine coupe décalé musique urbaine ata yo moko Fally ata yo moko musique urbaine za kabongo. Sika soki na lobby bozolo ba na nazoko sa lelo sika na lobby sino ke nani Fally akomi na nini na beef ba komi na ba conflit na nino kaka po nino ko ayembi na album ya legend ya Koffi Olomide kaka makambwana soki bozongi pesi mabokotala nani era Koffi ayembaki na ba ke black na ba naza conflit lisusu Fally za kamtia kanda soki oyembi na batu bango ba ko yemba na mutu te eza mbongo yo futa ki bango. Bango pe Koffi a futi bango. Koffi a futi bango cachet complet a futi pe nana nyoyo. Nino mbongo na ye eke suka. Asali ayembe liye. Me yo futa ki nino ndambu. Me atike liyo kamembe. Wane za ba verite ou batu bazako ye bate. E pi ozako lo ba ete. Miziki riben, miziki riben, miziki riben. Soki ba tie mutu oye. Soki ba tie pe na. Miziki riben ko zala kupe dekale. Ata yo moko. Yango tamo supe nino ango a dekuraja yo ki kanda afashe me muto na ebi keza ko beta musique urbaine ako ayena kombo na ina marque afro congo za Inos B nzembo neti yope ezaba nzembo urbaine ba musique urbaine ba obeti mabe uzobeta mabe ba nzembo urbaine wana eza pena ba chant ba musique urbaine wana Olandi best wana eza ba chanso ba nzembo urbaine soto yo total sika mutu ayeko revolutionne osali neti ba revolution ya ba musique urbaine to mata to kita eza fe regola avec regard de moi eza kimbombi ya nzembo oyo soki ngane nazalaki pena nani Fally nangaki na fanda kimia na banatika makambo ya kolobela musique parce que fer azako sala ba nini ba recherche azako yana makambo ya sika azako azana ba creativité na makambo na ye talar nini. Oh nini, regardez-moi, façon à yembeli nzembo, façon à instrumentalisation, façon à vidéo. Boki jamais ko compare. Nzembo wana batu, bozako mona batu, bazako compare feri. Nzembo wana moko kaka na albumi mobimba.
et puis boya koloba ete bino nde bozwa kosala musique urbaine ata bino moko totika ba divagation wana mutu fere aza kosala ba créativité bimisi ba homme acoustique qui se va qui se baza kolobelango de partout wana nde ba innovation sika eloko nini ya ufo zo sala yango sika ba musicien bele bakomi kolemba yo bakomi kolemba yo mutu neti mutu nani oyo ba parmi ba tu ya fali ba ezana mutu moko garçon moko za neti ba mabele mabele on dirait mwana mwasi za ba mabele soki mumbali anana buduga wana ya komi aza ko benga apenda aza pena kwaza ko tikela ngapena ba message appelé manqué masqué et pas d'autre message et n'a pas l'accès à bateau baye billet mais ça y est mais si casson n'a bandit qu'on soit ou bête bandit qu'on soit dans la téléphone et comme il s'en va sous une nénine yobino baba entourage à faire il y a fallu pour boza koloba chaque jour faire un entourage à ma bé mais bino de boza entourage à ma bé moutabi misan album depuis 2017 qu'on a fait mais azan album na sur le marché te me boza boza baza ko comparer ye na mutu azan album na sur le marché boza o mona te ke faire azan likolo pe faire makamba za ko bimisa chaque jour na innovation za na kat innovation regarde moi innovation o acoustique innovation comparer ngona banze moneti za zu différence munene na kat mais yo banze muna yo nyoso monotonie et puis za loba monotonie de comme musique urbaine. Ta soko liko yoka muziki ribeni kende pa fa inos bi yoka ribeni kuna na mwana na yo mwana mwasi baza okuteka ya bina kande makambu wana po ayebi ke wana nde ribeni ya yo eza ribeni te ako ye mango po ezo ko bete za ko beta me ko te ribeni kende pa inos bi ye mutaza ko beta ribeni fere gole ko no vesika na niveau ya muziki trap na ye oyo regarde moi. Et puis beaucoup de gens sont finga au lieu de bon look qui s'agrandit par formation, par macambu. Nandenge ya bien besoin qu'à une formation te, boya kana nabinoka kofinga kaka kofinga. Menga naza mutu oyo, naza neti Eminem, nami finga kanga moko déjà, nami finga kanga moko, ngamu naza déjà maître Jura, l'homme du ciel, nami fingi déjà, inspecteur du net, nami fingi déjà. Na leki sika mobala nana boduga na leki na bote na leki na charisme na leki dog na leki sika yoko funga ofingela nga wapi oza ko bengo za ko intimide yoko intimide nga ikambonini biso tuto za bana mibali makamyo so liaka na liaka ngo mena za kane mukala te yoza sima fali mwasi na yo sima fali bino nyoso famye mobimba na bana pe ko bota sima fali kaka mengaite ngana za na za mobali nga moko yanaza solo ukoprane donc awe naza kolobela makambu ya nani oyo nino ndenge ya saboliyo abudeyo akomi kosala makambu na ye nani fali continue pe na makambu na yo continue na makambu na yo tika kokotaka na batele realite ya batu tika kozwa banini ba trafic de filiasi ya lukutanga mutu na sali logo makambu ya logo ana ya ba ezanga wana kolobela ngoti na kufa ponga na sali likambo wana mesi ka falia koleka na tele kolobela ke ye mutasali yango biro ni ya nani za mabe soki falia yo kaki yango te kasi ba biro batu bayebisaki ye biro batu bayebisaki ye yeah. Soki bayoki ma soki ayoka kinga ado akopie ngai soki ayoka kinga ite biro bayebisi ye sika biro ni baza kochia ye na kofli na ngai na batu ebele parce que sika falia za mondire ye mutalobeli kambo amemta ezalukuta. Si quelqu'un va te voir avec un atelier, vous basez comme manquer au respect. Si vous basez manquer au respect, ils ont faute à bas entourage là où y a bureau. Si quelqu'un vous basez pour finir, mon entourage non mobile, nana buduga finir, abenga pona pour finir nga. Elle marque aussi pour finir yo. Bozolo bayenda zana batumabe. Bino bozana batumabe te na groupe na bino. Yango basez pour bouder bino. Faire yemoko. Azana posa batute poa yemba. Soka bimisi nzembu eyo kanaka. Par preuve, abimisi regarde moi, ye moko, sa boostage yokani. Abimisi eloko wana nini, om acoustique, sa boostage yokani. Yo, nzembo nini oyombi yo moko yokani. Message yokani, yokani te, nzembo mousseza wapi. A part ba nzembo ya boostage, nzembo nini zos. Na ane wa 2020, la kisa yangoto ndima yo. En tout cas, vérité nanga era lobela ki bramsito ezala ki vérité boyoka ki
lelo na lobeli nanyo nino bolanda bokota na muzindo bokoyoka bokoyoka bino moko makamnengeza koleka kuna ngala zangu teo na ikende ko dig na ke ko dig na tali makamkuna na pende na dig na besho na dig na bimisi makamune ko lobela en tout cas on est dans les bons ezanga mutu na bino gramme kri jorai na tika te.